Fally Papa. Papa ya mama muteza. Nga ve na na olota Maria nde ba raisonner ba bota quatrième mois na bango. Na jo. Talawa, talawa. Lisheve eke wapi? Nyonso. Izalaki awa. Nyonso pangisi na ndako. Papa, nga na pangisa ndako. So mwana mwasi nda pangisa ndako. Mwana naza kutangwa moto asimba yango susu te. Nina sola na vanda. Hein? Nina sola na. Osola nga nini? Makambo ya vie. Osola nga nini? Makambo ya vie papa. Makambo ya vie. Mwana akomi akomi ba niveau moko. Papa nga nde nakoyi nga mpenza makambo ya vie nga naosola na papa. Hey. Papa. Fally. Papa te. Nde nasala vie. Hein? Vie. Vie. Nde nasala. Kasi moto asala vie ye moko Nzambe. So Nzambe nde asala Nzambe. Mokili. So mokili nde asala mokili. Ye moko. Ah? Mama ni yo. Omoni asakani ya suite ya papa. Ngai yebisaka papa oza eloko te. Okomisa ngai na ntango ngai nazalaka jeune. Ngai na banda kosakana na bakamarade na ngai ngai nasakani na papa. Molili mpe ekota. Bamama na wenzi bakanga avant. Sikoyo soki mama ya molili eza kokota, bamama oyo wenzi bakangaka fa sikoyo nasala nini? Kasi pesa moyo osomba biloko tu nalamba. Okokata mandefu wana okozwa yango mpe kosalisa osomba biloko. Papa eza droit na yo. Nga natindako toluka nga naza mwana na yo. Nga natindako tobota ngai. Na age oyo ekomi nango. Nzambe na ngai. Na age esali. Nzambe ya Kana. Nzambe ya Matorozola. Fally na age oyo okomi nango mwana na ngai. Eh, eh. Nga nazwa mbongo napesa yo. Eh. Ibembe ya cameraman. Oh, papa na botanga. Cameraman. Oh, papa, omoki ma charge na yo. Fally, oza mwana na ngai, nabota bino mibale. Ah. Nabota bino mibale Fally. Mm -hmm. Oya, oza mwana na ngai moko ya liboso. Papa nayebi na mwana korapelaka nga te. Fally, oza na age ya koyekola mécanique. Fally, oza na age ya koyekola bachaka. Fally, oza na age ya koyekola mécanique. Papa, ona mosusu ntango ntango oloba omata omatisa nga mafuta mafuta pene mate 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 papa yo yo mosani pa koyekola Tala oyo eleki awa bula ndumba mwana yo atambolaka sa caleçon yo mona na nzela baza mobali na ngai babaleo bafuti so te fe mama na bula tala mwana atambolaka Jacques Mole. Jacques Mole, mwana Jacques Mole. Jacques Mole. Natiki mbongo na mafuta papa mbongo ebele ekiapi. Ouais. Na ndako. Tchaki ouais. Natiki mbongo na shashi na ndako mbongo na ngai mpe ndenge bikele nzambe. Olakisaki nani? Olakisaki nani? Moto osasaka baje bosasaka nzambe. Olakisaki nani waza kutuna yo? Nga nzambe mbongo na Fally, yo ndo pangusi ndako. Pesa mbongo. Te papa, nga mpe muna pangusi ndako. Pesa mbongo. ah. Pesa mbongo. Muyebi soki ate mbongo na ndako. Pesa nga mbongo. Osango wapi? Otiaki yango wapi? Otiaki yango wapi? Fally, yo ndo pangusi ndako. Papa, awa batiaki mbongo na chasse. Fally, yo ndo pangusi ndako. Papa. Pesa mbongo. Papa, nga na na eloko kutu mbongo olamba. Omemi mbongo na oloba soki otiaki na chasse, soki otiaki na code. Hey. Nga ba code. Ba chasse, ba code kuna kuti na ndako. Nabwaki. Mama na ngai ye. Otiaki combien? Combien? Tokende, tokende kuna. Tokende kuna toujours. Fally, Tala yo. Nzambe na ngai ye. Yango leki na yo wana kizenga eza wapi? Oyo tuna ngai pe. Natala banzela ya okende eza sensi te papa. Bamini ozoloba wana. Eh. Kizenga vana na ndako. Ye kizengi mapa yuma na yuma na pampa. Wa kizenga nde. Shaitan yana asho omona moja jamais Tabu tunu na tala. Shaitan yana asho omona moja jamais Sikoyo mokolo ko bongo. Kopesa biso mosala ya kobeta manzanga. Ashani Ha? ashani oyo wana emu yeuta Oyo tuma balobi na yo. Mokolo kwa ya. Mokolo lokola yo bungaka te. Shaitan yana asho omona moja jamais Nakuta komona ngo chance mokolo ko bongo kende kaka libela. Titi, unanga bo. Te Bandanga nde esika moko. Otalaka eta oyo oza nango. Ntango luka eza te soko obungi yeba yango. Enega na ah. Ah, kala pe awa. We wana nde ezali nde mbetu na yo. Tena nokina nenenene. Nga na comprendaka te Nzambe nasala nini epesa ngai eloko ya boye ko. Nayo nzaya. Hein? Ah, nzaya makasi. Sikoyo okolia nini oyo olambaki? Bon, liboso titi moto ayamba bianga. Eh, Nga mwasi na yo ti. Nga mwasi na yo nalambela ko mpe olia. Nga mwasi na yo ti. Titi oyo mayoba moyo wana neti ya noki. Omopesha. Nshi. Tala. Omoni yo. Posa na ngai ezalaka okende pa noko na yo. Mishokoto. Oyo ya mécanicien. Okende kobokwama kuna. Buzoba wana ngai namonaka bango moto basala ndenge wana po yo obimela boye. Si te médecin ye déjà ah yo ti nde kuna. Po tozwa baka pa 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 ya. So, na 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 sha na sha na sha nini? Omiyebaka ndenge ndenge ozalaka. Na ngai. Ozalaka mweleka. Oyoki? Moto na yo esalaka ndenge ya biso esalaka te. Bana. Bana na ebeta bai na. Nana kobeta ba. Na ebeta bai. Na lokolo wana eza lokola lutu. Tala. Nshi na ya. Na beta na mai. Na ya. Na ya beta mai. Mama na ngai Nzambe na ngai. Ere mosusu esalaka nga mpasi. Soko ozwaka semence oyo wape mpe. Banoko na bino. Eloko bimisa. Eza banoko na bino. Noko na bino. Noko na bino bandaka kodistricte na ngai trop. Mikolo wana nyonso bandaka koyokana te. Ntango mama na bino aboti kaka boye aboti eloko te. Me nakozongisela ye revanche. Pardon. Nde namona donc bazalaka mposa ya zali nakokanga kanda te asexe alekanga bamba boye boye. Seke yo mpona yo omonaka yango bien. Oh, bosi kuna lobani, lobani papa lobani. Eh? Mama ya distraction na payelo ozomoni wana. Mama ya distraction. Tala, mwana mwasi wana azalaka na nsima wana soki aye loba papa azali te. Wana. Naza na niongo na ye oyo atekaka lokoto. Papa yo oza na mbongo te. Okota kota ba nyongo. Ko charge wana pe ekwela bana. Nakokaka kolala ndenge wana te. Ah, te pe te. Ya liboso na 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 nyongo na makasi. Ozwi lisusu. Wana ezali wana ezali carburant mpo na ngai. Kolemba ngai te mwana, olingi kolemba ngai avant. Osali mambo ezalaka te. Fo kosala mosusu fo ezonaka pe. Ozwa banyongo moza na mbongo te. Sikoyo bana nafuta banyongo. Naza na nyongo ya, ya, ya molangi moko ya lokoto. Sino nafuta. Pesa ngai nakende komela ko. Tika makambo osalaka. Tika makambo osalaka. Boye eza bien te. Tika Yo, ebeta mi o, shinto ingana. Asho na asho. Ayo, to na emo na jambe. Shinto ingana. Asho. To na emo na jambe. Emo emo. Mbali. Eh. Shinto ingana. Asho. Sasi. Sasi. Ma eh. Yo bisa bilo. Yo bilo akura yo bisa na kaya saki wana. Ja yo da. Ende. Ushama eh, ushama eh mwe kwa nini? Ah. Géant. Mayeme ti an, ti an. Nosi biloko wana. Na no meta mai. Eh. Eh. Géant. Mama na ngai. Ozonga. Na injonsa. Sela Na injonsa. Ozonga zuwa. Eh. Papa! Papa! Meta mayeme. Nini wana za kubengela kaliko? Yaka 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 yaka. Na injonsa. Ti an. Na injonsa. Zala kimia ko nini ko? Oza paniki be mbwa. Eloko nini Ma, botakuwelela? shwa. Kotala na mwana yo mona wa. Nini wana? Nakuti lisasi na saki oyo azobisa biloko na kati. Eloko nini? Basinga oyo na kati. Bana mona na kuna tata. Ate. Na shwa kuna. Ya motu etikali ya papa. Lakisana. Kokanga te ya papa kokanga te. Nyonso ekomi nango deya bien. Nyonso ekomi bien. Ah non, pe injonsa. Ah, yo te. Pe injonsa. Ah te, pe injonsa. Ah non. Zonga. Tika nanu makele. Ebela mbongo oyo nyonso ozwi yango wana. Pe injonsa. Kazo ah nani. Tata ngate. Tina te eza na tina. Motu banégligaka mpe akoki mpe kobongisa mpe famille. Pesa na ye Okozongisa lisusu wapi? Lisasi kota mone futi yo. Oshaka bwana. Te, kota mone futi yo, nayoki bien moko. Donc kota mone pene futi yo. Eh, mama na ngai. Ye okopusha bana na atoma. Oza ndeko na ngai, oza ndeko na ngai. Yoka nano. Tina te eza na Yoka tina. nano. Omoni mbongo oyo, nasalelo nini na vie na yo? Somelaka buyasha. Bulasha. Sombakaka bulasha. Ape na ye josha mo ya bato osha na oni mo ya bato. Na comprendre, omoni. Basha suna oyo. Zela nano. Basha. Pesa na nsima. Omoni mwana oyo, tonégligeaka ye pamba. Tina te eza na tina. Tomoni. Tina te eza na Nzambe. tina. Nzambe, Nzambe. Tomoni. Papa. Toshemela buyasha oyo aiza ya. Oyo ekoti na lola o, ezali mpenza moto akwei. Tomoni. Kotambola na ye epesi valeur. Ozwi yango na niveau nini? Na nde tabai. Na terrain. Tana ya. Na ngania. Nayebi kun te yo tana ya. Ya koyeba ni. Namoni yango, namoni yango na shek, nalongoli na bontine. Tala. Toshemela na buyasha nani? Kenda na kobeta bale mokolo nyonso, oyoki? Moni oyo président Machuda mpenza ye moko moto abosani yango. Yo ozalaki wana, ezalaki wana. Ndenge ayaka ndenge wana kotya commentaire pa bajoueur, atiki yango, atikali kobosana. Nazoya te. Oke wapi? Oke wapi? Nazoya. Oke wapi? Kasi sasa oke wapi? Nazoya, nake kobomba. Mo buyasha ngo boshome yango eni momomo na mo mpe. Azalaki bulasha. Nakosombela yo bulasha carton. Nga mometa bale. Yebela. Nayebela nini? Yebela bela. Oh papa. Nini nakoyebela? Parce que ye nde Mbongo na yo, oza kotya commentaire ya yo yango yo. Eloko nini osalelaka ngai na ndako oyo? Hein? Obalukeli ngai. Nini osalelaka ngai te? Oshalani yo betaka ata bale ata kuna oenga. Ata kutu kede ya pamba yo beta. Pela ntina te eza na ntina. Lelo ya komi na ntina. Pasi mo Tosalelaka ngai eloko te na ndako oyo. pasi mo jakuna so ometa bale. Eza te.